Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote na bino surtout bolinga mama Elia Neti, napesi bino mbote mingi. Merci mingi na bino surtout bodisposaka temps na bino mpona kotala to mpona koyoka. Soki ebi allo allo allo, bonjour, sabi bana bobenga bamama, bamama bobenga bapapa. Émission na bino yango ebandi, Papa pour le mariage ensemble. Suivant mama Elia Nitu. Merci beaucoup na bino nyonso tu nde bodisposaka temps. Nasepelaka mingi komonaki bovandaka wana, boza kozela. Soki na bi bana bobenga bamama te. Ah, napesi merci mingi na Nzambe alola, parce que Nzambe aza malamu, apesi biso bonne santé, toza malamu. Na ntoka Nzambe aza lokumu mpona biso nyonso toza bonne santé. Totiki mpe baoyo baza kobela, baoyo baza na baproblème ya ndenge na ndenge, baoyo baza kolela na balosambo na biso. Tobosana te kosenga Nzambe ya mawa asala nini? Aconsoler mitema baoyo baza kolela. Nzambe ya mawa apesa basolution na baoyo baza na baproblème. Nzambe ya mawa apesa mabala na baoyo baza koluka. Nzambe ya mawa apambola baye baza koluka mabota, babota ndenge mama Sara abotaki, babota ndenge Ana abotaki. Mawa ya Nzambe ezali kona biso nyonso tu. Mpona kobanda, na kopesa merci mingi na mama Eugénie Ambienne. Merci yaya, mai ekomaki yango, naomela na esengo nyonso. Merci na yaya na ngai, yaya Eugénie Ambienne, merci beaucoup yaya. Mai na ngai ekomaki, Nzambe apambola yo. Nzambe ya mawa apambola baoyo nyonso bakanisa mama Elia Nitu. Nzambe ya mawa apambola baoyo nyonso basepelaka kotala mama Elia Nitu. Nzambe apambola bino nyonso to bokanisa kotindela nga verre ya mai, mpo nalobaka ke kobasadilanga, kobadilanga, kobasadilanga, kobamelelanga mazima kiozi, n'est-ce pas, mama Alisi Ndombele? Ti eza ndenge wana. Ti mbote mingi na bino nyonso tu bamama. Napesi mbote na nga mingi kuna epai ya papa Thierry Kabengele na mama Véronique, couple Kabengele na Toronto. Napesi bino bambote vraiment ebele esika bozali. Mama Elia Nitu, lelo lisolo eza moto moto ekwei awa na kati ya Paris, na mboka ya Paris awa. Makambo ekwei na Paris, bandeko na nga, makambo ya minene ya kabambi ekwei na kati ya mboka Paris. Paris nde Paris, Paris ici c'est Paris. Paris nde eza na makambo. Namona kondire poto yango nyonso tu, makambo oyo elekaka so ya mabe makasi, ondire eleka a na Paris. Nayebi te, ondire elekaka kaka na mboka na biso Paris. Paris nde makambo, Paris nde problème. Awa nde toza bo na kati ya mboka na biso ya Paris awa. Ya na mama moko babengi nga mbango, mama Elia Nitu, lisolo moko eza awa moto moto, faut toyebisa yo. Mposa nini opesa yango bato bayoka, batala, parce que toi tu parles du mariage, oza basé mingi, ata okende gauche, oke droite, ndenge olobaka wana, tellement oza basé na mariage yango. Toka na makambo ya boye epa na yo. Eza na ndeko moko ya mwasi, mama na biso moko na kati ya mboka ya Paris, avandi malamu na mobali na ye na kati ya ndako ya libala. Bavandaka na bango bien, bavandaka na bango na kimia. Mais boyebi mibali nde bazalaka kaka mwa piatu piatu, mwa piatu, makolo koleka, makolo koleka, makolo kotambola, kokende mwa gauche droite, kokende gauche droite. Papa wana akendaki kotombe na elenge ya ndumba moko boye, mpo mwasi oyo babali te babengaki kaka ndumba. Elenge ya ndumba moko boye bakutanaki na papa na biso wana. Ntango bakutani na papa na biso wana, papa na biso, papa Jacques, ntango bakutani na papa Jacques, babandi bolingo na papa Jacques. Papa Jacques aza marié, aza na mwasi na kati ya ndako. Ndenge bakutanaki na papa Jacques, ndenge babandaki bolingo, mbangu akimi Kongo, ake koluka kisi, aye na yango. Mpo na nini? Mpo alongola mwasi oyo aza na kati ya ndako ya libala, ye aremplacer. Botala niveau ke mwasi ya libanda oke kolinga mobali ya bato. Mais ndenge olingi mobali ya bato, oza kosala makasi ke mobali aboya mwasi na ye, mpo yosala nini? Oremplacer na kati ya ndako ya libala wana. Mama wana ake na Kongo, ake kozwa kisi, aye na kisi. Ntango aye na kisi, naye kowuta nango Kongo, soki asalaki ndenge nini, ye ngai na yo toyebi te. Atravailler papa Jacques, atravailler papa Jacques, atravailler papa Jacques. Sikoyo mpo aboyisa papa Jacques mwasi na ye, asali ndenge nini? Abwakeli mwasi ya ndako maladi. Ndenge abwakeli maladi, maladi nini? Nzoto na biso bamama ekóma kobimisa mafuta mbila, nzoto ekoma kobimisa mafuta mbila, nzoto ekoma kobimisa mafuta. Mama akoma kovanda na 2 semaines mafuta mbila, 3 semaines mafuta mbila. Sikoyo bino bokasi botalaka ke nzoto ekobimisa mafuta mbila, papa kolia, papa kolia te, papa kosala nini? Azalaka azola kokangama, papa kozala abanda koéviter, éviter yo. Mpo na nini? Azala su pene ya mwasi na ye te, abima, akende kos'attacher na bulawa yo wana bazwaki libanda. Esalami mpe ndenge wana, papa akomi kos'attacher na bulawa yo. Mpo na nini? Ayebisa: "Ah mama, yo sanza nyonso 3 semaines oza nango, 4 semaines oza nango." Elongwe kaka na nzoto ya bamama nini, mafuta mbila wana elongwe kaka na nzoto ya bamama, emati ti na pamplemousse. Bapamplemousse ya mama ekomi kobimisa makila, ekomi kobimisa makila wana. Nake kotala yabe ya Zakari wana, eza oyo kake libala ya bomwana oyo yabe ya ye moko abaka ta mbonga abi. Mwasi ya mfumu eto nga ata mbongo ye gauche ye droite, ngwende na kotika te. Kiti wana ya oyo ayi mwa bengo bikiti ya bokonzi oyo nga navandela ya Zakari Tulomba, nakokotika te, jamais nakosede na individu moko bobula waye moko aya kovanda na kiti. Kiti nga navandeli 40 ans, jamais nakokotika te. En tout cas, félicitations na ya ya Zakari, parce que babi libala bomona bokoli, bokokola, bokokola. Yabe ya Zakari, pour votre information, aboti bana ebele, abalisi bana, bana bapesi bakoko, mpe aza koko ya bamapasa. Abi ngai nde koko bamapasa, natika ngwende bula waye moya kovanda Eliane, jamais leki wana ngai te. Bula waye wana abelisi mama na biso wana, mama na biso wana mafuta mbila non seulement eza kobima ye epai na biso bamama, ekomi kobima ye ti na banyonyo. Botala ndenge papa Jacques akimi ndako, ake osala nini? Ake okangama na bula wayo. Yango tolobaka ntango nyonso, loba nango Irene Masenduki, Jésus Christ revient bientôt, akosaka te. Bandeko, faut koyeba kosambela, il faut komitikaka na maboko ya Nzambe, il faut kosalaka losambo heure nyonso. Nzambe, Nzambe na mitika, il faut kobondelaka mpo na couple na ngai. Nabondelaka mpo na mfumukanda. Soki mfumukanda heure akendaka libala, nzabaka chéri na ngai, nzela okende, Nzambe abatela yo, Nzambe atikala mpe na ngai, parce que on ne sait jamais. Kolobaka te ka Nzambe abatela ebongo na tika nde nakobatela nga soki Nzambe te. Il faut koyeba kosambelaka mpo na libota no, koyeba kosambela mpo na famille, koyeba mpe kosambela mpo na couple, parce que Satana abundisa bacouple mingi, mpe babula wayo baza na mpona koleka kosala nini? Kodéranger bacouple ya bato. Napesi mbote na ngai mingi na mama Lisi Ndombele, mpe bambote mingi epai ya mama na ngai, mama Landu Nzumbu. Napesi bambote na ebele. Bino bamama pasteur, bateyi, boyeba koteya bamama, bobenda bango mpenza matoi, bayeba kosambelaka, bayebaka kotika bacouple na bango na maboko ya Nzambe ya bomoi. Oyo mai na omela ngo na esengo na elingi euti epa mama Eugénie Ambienne. Merci na biso to boye otindela yanga mai oyo mpe na botindi te, nayebi mai eza na nzela. Nzambe apambola bino déjà mpona likanisa kitoko mpona baprovince na bino. Ndeko mwasi wana akomi kobela na se kuna, mafuta mbila na mabele koto oyo, donc maladi ekomi kotungisa, ekomi kotungisa. Mais Nzambe nanga azali na bomoi, atelemaka moto asuka na nyonso oyo baloba ezali ya solo. Nzambe nanga azali na nafukami, natamboli miso epai na Nkolo, ye mabundeli nanga na ntango ya mpasi ye. Soki omitikaka na maboko ya Nzambe ntango mpasi ekoya, Nzambe akobundela yo. Ndeko, kolinga kaka Nzambe ntango ya mpasi te, linga mpe Nzambe ntango bisengo, ntango oza na esengo. Mpo soki omitika na maboko ya Nzambe ntango makambo koya, Nzambe akobunda, okotungisama te, Nzambe akobundela na facilité. Papa Jacques akimi ndako, ake kovanda na bula wayo wana. Ndenge papa Jacques kofanda na bula wayo, atiki mama kotoyo boye, banzoto ya mama esi ebebi, heure nyonso mafuta mbila ekotanga, ekotanga. 3 semaines aza nango, un mois aza nango koto oyo mpe mabele ekotanga. Mais abongisaki elikya te. Ndeko mwasi wana azali kaka na losambo, kosambela, kosambela. Lokola mpe libota na bango bato bayebi Nzambe, babandi kosoutenir ye na mabondeli, bakomi kosambela, bakomi kobondela Nzambe, kobondela. Ndeko mwasi wana bi: "Nzambe na ngai, mobali na ngai oyo Nzambe abali nga bomwana, mobali na ngai aki système ayaka tovanda te, apesi oyo basengaka, ahonorer Nzambe, apesi baparent oyo basengaka. Nzambe, toke na leta, toke na miso na yo. Libala oyo soki eza ya nga, mobali asani azonga, mpo eza libala na nga. Nakoloba kutu te soki eza, mpo eza libala na nga, babalanga légalement, naza femme légitime. Nzambe na nga." Bandi kosambela mpona mobali na ye. Mama atelema na mabondeli, famille etelema na mabondeli, babandi kosambela. Talaka, soki oza na famille, oza na ya lokwa Maalandu Nzumbu, mwasi ya pasteur, mama pasteur, aza pasteur, libota ndenge wana, ata bobundisi, bobundisi, obike bokolonga te. Babandi kosambela, babandi kosambela, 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 kosambela. Ye kuna mpasi wana kaka etangaka kaka. Bakomaka so babengi papa Jacques: "Nakoya kosala nini? Yo kuna nzoto se ebeba déjà, ngai nakoya kosala nini?" Papa Jacques alingi kosentir lisusu mama na bana na ye te. "Otiki bana vraiment ya solo, otiki ngai na bana basi na mibali naboteli yo." Yoka mwasi wana pasi telefone: "Bana nini? Nga mpe nakobotela ye bana, okomona, nakobotela ye bana." Botala niveau ya mota ya mabe. Non seulement ozwi mobali oyo aza déjà marié, ozwi, akomi ya yo, okamati, oki kosala kisi, obwakeli mwasi na maladi, abeli maladi ya makila. Ndenge mwasi azali kotanga makila pendant 12 ans, mwasi atangaka makila pendant 12 ans, tika moko asimbaka robe ya Kriste nde ntango azaka lobiko. Ndenge mama wana akomaki kotanga mpe oyo ya ye mama wana, vraiment kibomwasi na ye esilaki, elenge esilaki na kati ya ndako. Ndako ekomaki na pasi, na pasi kaka, pasi ekotaki na ndako, mawa ekoti na ndako, mawa ekoti na famille e nyonso. Libongo eza kaka boye. Ere nyonso libumu eza kaka. Soki bapesaka bato, bapesaka motu nini, diplome ya bande hygiénique, mama na bapesa ye mpo na nini? Mpo asomba yango na modele. Alo kuta azalata, akolata nde bacouche, bacouche, bacouche yango mpenza, bacouche akomaki kolata. Vraiment, ndeko mwasi wana asouffraki makasi na situation wana, mais elikya na ye ezalaki mpa Nzambe. Atalelaka Nzambe, losambo na losambo, kobondela Nzambe na kobondela Nzambe. Elikya na ye ezalaka mpa Nzambe. Atele kaka: "Natalela na nga moto ya mokili te, mpo moto ya mokili akokufa ye. Nga nalelela nani ye ngai?" Donc azali kotelaka Nzambe na ye kaka, kobondela. Azalaki mwasi ya mabondeli, kobondela. Alongwa kutu, afuta bi, akenda ntina Kongo mpona lokaka basali ya Nzambe. Mpo asani? Mpo babondela mpo na ye, mpo makila wana esali nini? Ekatana. Mpo mpasi elekaki makasi, mobali akimi, mobali akei. Boyebaka, na kati ya mboka oyo, soki mobali akei, bosi bosomba ndako, ndako eza ya crédit, ndako ebongaka liboko ya mwasi, liboko ya mobali ezosa bosa, bofutaka bacrédit. Bota sikoyo mobali akenda, papa Jacques akenda, papa Jacques akenda. Mwasi wana abi: "Jamais nga komona yango osamba olonga." Eloba ata mwana kaka mwasi. Mama yebi: "Jamais nakotika libala nanga boye te." Mama atelema, alata lingwanda, mama abima, mama akenda kolanda Jacques. Abi ake kolanda Jacques esika Jacques akendaki kokota libala. Abi: "Jacques, lelo ngano tozobima, ngai natolaka pour le meilleur et pour le pire. Et puis soki nabeli, ezali mpo na nkusu oyo yo okimeli ngai, oyo moto akomisi nga bo." Jacques abandi korappeler nde babaka komoni. Soki oza korappeler Nzambe babienfait, ntango osambela, oloba: "Nzambe na ngai, nasala boye. Nzambe, natindaka mama Elia Nituma ya komela. Mama Elia Nitu abaki Nzambe apambola nga nde ngai na ntango ya likambo boye. Nzambe, kobosana ngai te, kobosana ngai te." Nzambe atikaka bana ete, Nzambe ayokaka. Abandi korappeler Jacques: "Jacques, obosani nga nayaki bolingo ya classe? Jacques, obino banda kote mpo banda na classe? Jacques, obosani banda kotelema na coin mpo na koya kolukanga? Jacques, obosani nde bayaya soki oye na kati ya lopango, baya bazobenga no? Jacques, ozolela. Jacques, oyebi? Jacques, oyebi? Jacques, oyebi?" Jacques, ntango makambo wana nyonso ezongeli na motu: "Jacques, obala ngai na maboko ya mama na ngai na papa na ngai. Jacques, okokoya kosala ngai boye te. Jacques, naboteli yo basi, naboteli yo mibali. Eloko nini baleso? Nom de Jésus, eloko baleso, Jacques, ekobima lelo." Mama kanga Jacques na mokabe, azongisa Jacques wapi? Azongisa Jacques na ndako. Eloko na yo, bitumba na yo, faut telema yo moko, bunda. Azongisa Jacques na ndako. Jacques azonga na ndako, papa Jacques azonga na ndako, atiki bulawa yo, bulawa yo, bulawa yo atikali. Eloko nini asalaki mama wana alonga? Ezalaki losambo. Losambo nde esalaki alonga. Abandaki losambo mpona ntango apasi te. Aza mutu abanda losambo banda kala, akola na losambo. Aya moto amata na prière. Loba ya Bosa TV, mata na prière, mata na prière. Azalaki moto aza komata na prière. Nde bomoni bulawa ye wana. Papa Jacques, esprit eye kozonga. Mwasi asali bajeûne, prière, prie mpona mobali na ye. Papa Jacques, esprit na ye eye kosala nini? Eye kozonga en place. Papa Jacques nde aye kotika bulawa yo. Papa Jacques azongeli mwasi na ye na kati ya ndako, babandi kovanda na mwasi na ye, bacontinuer vie na bango, bacontinuer vie na bango. Mais eloko oyo esali susu ke likambo eya kokwa, eyanduka su makasi, bulawa ye wana kaka asali nini? Abandisi kocontacter papa Jacques mikolo mibale kaka nde tozosala bino lelo boye. Bulawa ye wana akamati, acontacter papa Jacques: "O oh, Jacques na ngai, talaka nde toyokanaka, zongela ngai, nabotelo mwana ta ndenge to mama mutu na ndako aboti basi, aboti mibali, sexe misato. Nzambe nana asali te. Sikoyo sexe oyo yongo opesa Jacques ya sexe nini? Tala kaka boye na boye." Jacques atali, abi: "E makambo elingi ezongela ngai lisusu. Ngai nasi nazwi kimia na kati ya ndako ya libala." Jacques areconnaître, Jacques atie mabolongo, Jacques afukami, abi: "Mama, mama na ngai, limbisa, limbisa mama, nayebi nini eseki nga bote." Mama alobi: "Te, eza yo te papa, nalimbisi parce que eza yo te. Eza ke papa, bambula na bambula ngai na yo tovanda, est ce que omona ngai na situation oyo omoni nakomi mwasi aza kotanga makila lokola mwasi atangaka 12 ans? Bulawa ye wana motu asali ngai boye. Tala, na losambo, na losambo, na losambo, papa, makila ekatanaka te, ekatani. Talanga mwasi na nazongi normal." Yaya wana atindeli nga foto na bateintes na ye oyo ya bapamplemousse ayako. Ozomona mpenza esali bapotapota, parce que ayaki kaka so avandi bo, mpasi esali, makila ebimi, mpasi esali, makila ebimi. Posa ya bulawa ye ezalaki nini? Posa ya bulawa ye, amonaki Jacques asaka mosala ya malamu, Jacques na mwasi basomba ndako. Posa na ye ezalaki ke mwasi oyo kolo ndako asala nini? Akufa. Mama kolo ndako akufa mpo ye arécupérer mobali. Abanda déjà koyebisa Jacques: "Kobanga na yo te, naka motema mabe te, na motema malamu, na kobokola bana, tokobokola bana." Ah, soki Jacques aloba na kobokola, tokobokola bana, mpona nini? Abi: "Ebongo yo moto aotanga makila ndenge kasi moto abongo akobika wana, akobika te." Moto aza nzoka nde nabebisaki nzoto bulawa yo, moto abebisaki mama bato nzoto. Aza korasire mpe Jacques ayebiki ngai nakobokolela yo bana, kobanga te, nga moko nakobokola bana. Botala niveau ya motema mabe. Mobali soki aza ya yo te, aza ya yo. Soki aza ya yo, aza ya yo. Soki aza ya yo te, aza mpe ya yo te. Voilà likambo nayaki koyebisa bino wana. Eyindi, eyindi, eyindi na kati ya Paris na biso oyo. Bulawa yo nde tozoloba bo atelemi lisusu, abandi ake kocontacte Jacques na Facebook, abandi korappeler Jacques: Jacques, oyebi ntango tozalaka na yo, ta nde tobandaki kosala, ta ndenge ezalaki boye ti lelo. Jacques, nano nazwa mobali lokola yo te, malgré ndenge otika ngai nazwa, mais lokola yo nano nazwa te. Tala kaka ndenge oza wana, coiffure ya Redi ya misi. Jacques na ye biso na lelo na ndenge adekre moko koyeba te. Jacques, en tout cas, faut tozongela kaka Jacques. Makanisi esi ezongi parce que mwasi ya Jacques asi amema Jacques na mambo ya prière. Bakomaka bato ya Bostra TV, bakoma bato kaka ya mopanga ya komata na prière. Jacques atala yabi libala nange kotaka baproblème bambula na bambula likolo ya bulawa yo. Jacques atala bi nange so baproblème na mwasi nanga te. Mama e tala na boye yoko bao boyeboye, tala mais motala bwabi o mais oyo bulawa ye wana tabi ya yeyo, bulawa ye wana ta makambo akomeli nga. Mama wana azwi na boboti nyonso, abi bulawa yo, mobali aza ya yo te, mobali aza ya ngai. Mobali na ngai kozongela koso ata mokolo moko te, parce que Nzambe ngai nasambelaka abundelanga bitumba mpe nalonga. Donc yo okozwaka mobali na ngai ata mokolo moko te. Oyo esalamaka dans le passé, yebaki ekozonga lisusu te. Bula waye banda kofinga Jacques, afingi mama na Jacques, afingi tata na Jacques, afingi famille, afingi bango nyonso, kofinga kaka kofinga. Mama wana atemi, abiteli na kotiko boye te, nakotiko boye te, ofinga kaka mobali boye. Atelemi, azwi bamafinga wana nyonso, azwi makambo nyonso lokola eza na portable, ake nango wapi? Ake na mbila, ake kofunda bulawa yo. Donc likambo nazalaki na koyebisa bino nde toza awa na kati ya Paris na biso, eza ya koyinda. Eya lisolo moko etamboli partout, motu nyonso to ayebi lisolo wana. Etamboli kaka mpenza ke kotambola, motu nyonso to ayebi yango, lisolo ya bulawa yo oyo bambula na bambula eseleka, alingi azongela kaka mobali ya bato, mobali ya bato ya libala. Faut kosala très très attention ntango oza na kati ya couple na yo. Faut sambelaka kozwa libala baje te. Libala ezalaka baje te. Libala ya lokola politique, libala ya lokola oza président, ovandi na kiti ya bokonzi, ozwi bagarde fou, otie de gauche à droite, olobi bitumba soki eye, en tout cas otie baberet rouge, otie baberet vert. Nde Mobutu abanda bake natia motema na ngai na bino. Baberet rouge, baberet rouge eza banani? Oyo oza baboti na libala aya nde baangelo oyo faut bakingelaka mobali na yo, il faut baprotégeaka. Osenga na Nzambe tata. Libala eza lokola kiti ya bokonzi ya président de la République. Président moko alinga te kotala président biso africain, ata bokonzi esili, alingaka te, hein? Bino bomona baafricain afanda te 30 ans de pouvoir, 40 ans de pouvoir, ata komi na ye kizengi na kiti, ma azala kaka wana mpo ayebi elengi ya kiti wana. Ngwende batikaka yango te. Ya lokola libala, baningi soki ya moke boye, otiki kaka mobali asali nga boye te. Soki olingi okobunda, okobundela eloko na yo. Eloko soki eza ya yo, eza ya yo, okobundela yango. Yango kolinga na yo te. Ye abundi nini? Amati na prière. Yango na kosenga na bandeko, oza na kati ya ndako ya libala, oza komona makambo oza kosala malamu te, oza komona mobali de gauche à droite, akende bwasa ya boye. Mibali mosusu balingaka te ke alinga ya mwasi, ke alinga mwasi. Basi mingi na mboka oyo ya Poto bakoma kolinga mibali bango moko. Babitula nzombo baza ebele. Basi mingi bakoma kolinga mibali bango moko. Ye moko amoka mobali boye, asepeli kaka boye, alingi mobali wana. Mobali mpe asala ne faible, asali alingi. Bino bosi bomona na kati ya mboka Poto oyo mobali ake ezwa 2 ans ya bureau, apesi eloko? Ezalaka te. Ezalaka mwasi soki alingi mobali na yo, abandi kosomba mobali no bawiski, abandi kosomba no bachemise, abandi kosombela mobali no baboye, abandi kosombela mobali no bilamba, mpo na ye aza na posa azala mpe na mobali, bamona mpe ke aza na mobali. Baza ndenge wana. Alors yo soki eza ya yo, mobali aza ya yo, bundela mobali na yo, kotika te, kotika te. Yo bunda kaka, yo bunda kaka. Soki aza ya yo, okorécupere. Mama oyo napesi félicitation, félicitation mama, ndenge orécupere papa Jacques. Mposo osalaka lokola ata bato ya papa Jacques akaki akende ako papa Jacques na coiffure ya Redi ya misi. Papa Jacques akata coiffure ya Redi ya misi. Ebongo ndenge soki faut yoka sikoyo bula waye ndenge azokumisa coiffure wana. Papa Jacques ampesi, omoni papa mokimi alobaka na ye te. Otali kaka papa Jacques, obi papa Jacques akosala makambo oyo te. Il faut ezala kaka balesaki ye biloko ya mabe. Mais papa Jacques kutu koliesa kutu ya biloko ya mabe te, mais maladi oyo babwakelaki nde mama ya bana na kati ya ndako, maladi lokola mwasi abandaki kotanga makila, maladi wana nde ekimisi papa Jacques pene ya mwasi na ye. Parce que papa Jacques akosala su nini? Elenge ya kimwasi ya susu te, elenge ya ndako. Bino bokanisi mwasi oyo abandaki kotanga makila pendant 12 ans azalaki na mobali? Nazalaki na mobali te. Mobali nde akolinga kovanda nyonso, mwasi kaka ekotanga, ekotanga, ekotanga. Non, akolinga yango te. Il faut asala akima, akende kote mosusu, kote kimi ezali. Yango nde akimaki. Me na mabondeli, mwasi atelemaki na kati ya prière, amati na prière, apapi mopanga, amati na prière. Mokolo atelemaka, abi te, Nzambe aza yanga, na okende récupérer. Nde mokolo asimbaka Jacques na pantalon, azongisi Jacques na kati ya ndako. Yango wana bacouple, il faut kosambela, il faut koyeba kobondela, il faut kosambela, eza important. Bapapa mingi mpe, alelo mwa papa oza na 60 ans, eloko nini okende koluka libanda? Papa osi ozi ebuki mwa makasi ya moke wana, tikela yango mama. Eloko nini oke susu na libanda? Bapapa mpe bozwa conscience. Eloko nini, papa, osi okomi na yo, bambula eseki nango. Papa, soki na kibongo osalaki te, na kimokolo mpe kosala na yo mpe kaka te. Bapapa, mpo ani mpe bolingo olelisa bamama boye? Vraiment, boyebi teke ezala bapota mo mpe etikala na kati ya motema. Sikoyo tala ndenge mama yo Jacques, ndenge okimaki mama, okie kokota libala epe abulawa yo. Tala sikoyo mama, mpo asambeli, asali effort, mpo aza mwasi na yo, makanisi ezongi, ozongeli ye. Me mama azongisi yo na kati ya ndako, mama abosani nyonso to avandi na malamu. Papa, linga yango, vanda malamu. Papa, linga yango, vanda na kimia. Papa, akokende su de gauche à droite te. Papa na nga, osokoli, kokende su gauche droite te. Vanda, banda kotala bakoko na nde bayaka yanso, papi, papi, pari. Vanda, tala bakoko, Bino bibala na bino lokola papa wakomi mama aza te. Soki yo te nde lamu na ngai ekoma neti phrase etonda bafaute ebele. Si libala na bino eza ndenge wana, eh? Soki mwasi na yo wana te, papa Jacques, papa Jacques, papa Jacques, linga, linga papa, vanda na kimia na kati ya ndako na yo wana. Apesi bino sumbote ebele. Bobosana te mielka na biso noke toza na mielka ete yango oyo, mielka yango oyo. Bamama, bapapa, bosomba mpona santé na biso ezala malamu. Botika komela basucre, bosomba bamielka, eza très important mpona santé. Huile de garciana, bobosana te, mpona kobongisa loposo mpona po eza kitoko. Surtout boyebi banzoto so esesimbisi moma mafuta de gauche à droite, il faut koyeba kobongisa poso. Bambula soki ezokende, faut vraiment koyeba kobongisa baposo na biso. Napesi mbote mingi Vivi Colette Wenge, je te fais de gros bisous. Napesi mbote na nga mingi na mama Titila Angolaise kuna na Toulouse. Mama, napesi mbote ebele. Pesa mama Christine bambote na ye. Monsieur le maire, monsieur le maire Mavuba, monsieur le maire, napesi mpe bambote ebele na Toulouse kuna. Esika ozali, nga mpe kala mingi te, makolo eza na nzela, nakozala kuna mboka na bino kala mingi te. Nzambe kaka abatela biso. Napesi mbote na nga na mama Da Silva, mama na nga Da Silva, napesi yo bambote na yo ebele. Da Silva Magret, nde bino moko Bangolaise obenga Da Silva Magret, Margret, hein? Mama Da Silva, napesi bambote ebele na libota mobimba. Bino nyonso tu, bandeko bolinganga, botalaka nga, antuka napesi bino mbote yanga ya motema, yanga ya pasi mpe ya bisengo. Mwasi ya taille, mwasi ya kitoko, mwasi ayebi koluka, mwasi na kati ya basi, yabe ya Zakari, ya bato ya papa Zakari Tuloma. Babisous na bino ebele napesi bino. Boangoise bakoko, antuka napesi bino babisous ebele, bino nyonso tu. Ya Linda, napesi babisous na ye ebele. Ma béni de l'Éternel, je te fais de gros bisous. Baya na nga nyonso, Domtile Makenje ya Dilondole, babisous ebele. Matiti Mwanza, Matiti Mwanza, je te fais de gros bisous. Ya ngai ya moko Dinalandu ete yango ozomona kaka oyo ya ete, alobi te ya ete ya chéri wana mpe aluta te, lata boye. Oyo ya ngai ya motema Dinalandu, so oza na mposa elambaka nde ya bakebo tungisama ya bino te, bocontacte ngai, na kopesa bino numero. Osala nini, akotongela bino. Mpo na lelo, antuka tosuki wana. Nzambe azala na bino, Nzambe abatela, Nzambe apambola. Naza na lisolo moko ya kafukafu oyo bokoyoka lobi, bokotala lobi. Mama bokilo asubi na kati ya nzungu ya madesu ya bana ya bakoko na ye na kati ya mboka na biso ya Poto. Mpo na lelo tosuki wana. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu abariki. Tata Nzambe kalisaku muna Nzambe anu benshane bana betu bonse. Bye bye.